La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu. Bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Bonne fête à tous les mamans du monde. Bonne fête, bah maman nyonso ya mokili bisika nyonso bokutami na pesi bino ba bonne fête. Oyo eza mwana biso tika nzambe alola pambola bino bisika nyonso bokutami tosepela na mwana biso mwa ba mama bisika nyonso bokutami na Europe, na Amérique, na Asie, na Afrique. Tika ete nzambe alola apambola bino toza basi. Toza ba femme battante. Basi nzamba poni. Basi nzamba poni pour tout ça la musala na ye. Basi nzamba pona uta éternité. Moi si nyonso azolanda na maman oza en Afrique, na Amérique, na Asie, na ko yebi sorti une femme de valeur. Oza moi si a motuya, oza moi si a valeur na société, na monde. Oza moi si a valeur na libota na yo, na entourage na yo. Oza moi si a valeur comme mon akapamba te. Oza moi sa valeur. Une femme de valeur. Na musala, na wende, na classe, na société, na ndaku na yo. Tu es une femme de valeur. Oza moi na biso, moi de la femme. Pourquoi pas tous ces là, na moi oyo nzambe, na moi oyo ba pesi biso honneur ya ba maman. Eza mwana biso tozi bapesi biso honneur oyo yango tokosepela na mois de mars oyo yango na yokopesa mnoka ba bonne fête na ba mama nyonso ya mokili na pesi bino ba bonne fête na bino. Zala mwasi à losambo. Maman, tomba bengi o mwasi na ba opportunité belé. Nzamba kela mwasi na ba capacité ebelé. Atia ba capacité belé kati na biso o mibale belé ba okokango te. Talaka maman mutakumba razemi pendant 9 mois. Ozo porter vie. Ozo mema bomo ya mutu na libomo pendant 9 mois. Ozo garder vie ya mutu na libomo pendant 9 mois. Na mama couchement douleur wana toza kana mwa fatoke na kobota o mobali moko te so ba pesi pasi wana kokoka yango mais biso nzamba pesa biso makasi ya ko supporter une femme de valeur. Talaka to portara vie biso nde to botara mibali biso nde to bota soki mokilo leleza ko telema lelo bato nyonso tozomona basi mibali eza mpona biso ba mama biso nde ba mama nde to memaka vie biso ba mama nde tozana ba capacité belé nzamba pesa biso komimonaka pamba te koza mama ovandika okangi maboko non maman apportera un plus na société, maman apportera un plus na famille, un plus partout bisca dans son moi ça zalaka moi il faut porter un plus na famille il faut porter un plus na société il faut porter un plus na église il faut porter un plus na entourage il faut porter un plus bisika non son moi ça zalaka amemaka un plus moi ça yaka pona kolongola te mayaka nde pona ko bakisa c'est tout tangi na Genèse 2 chapitre 18 tout tangi na kombo na Yesu. L'Éternel dit: il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. J'allais ba aide. Pembe na mibali na biso. Tozali ba aide na société, na ba famille, na ba na biso toza ba aide. Mama vanda na takangi kama boko boye. Atiki na ende to neki ba mama na biso kala bazalaka. Ovandi zozela mobali asale la onyonso yo vandika non. Monde à l'élo, ça sous monde voilà té. Monde à l'élo est développé. Moi si une femme battante. Zala moi so boujaka, zala moi so lukaka, zala moi sunga mobile nous d'être autre temps na Bible toza ba être zala aide mobile na yo. Ndenge nzamba le but je lui ferai une aide semblable à lui. Toza ba sunga mibali na biso, kozala raté moi sovandika okangi maboko ozuzela mobile na wapesa onyoso yo pour tata implicité na famille na yo. Mama bima na makambo wana ndeko nanga bima na makambo wana na koyebisa o mama oza kokangi maboko vandi ozozela ka basalela onyonso non ndeko nanga telema na ba capacité nzamba tia kati na yo telema
Mama zala mwasi ya losambo, mama nda simba kandako, mama nda bongisa kandako. Soki ndako lingi ndako no mbisa la kitoko, soko lingi ba no ba zala bien, eza mama nde mutatele maka. Mama faut telema pour ndako no zala propre, mama faut telema pour bana no ba zala propre, mama faut telema pour mobile no zala propre, mama faut telema. Soki maman za mwasi moko vanda kaka otika kaka nyonso mobile na wasa leza pasi. Telema pour les boutons on peut la envie. Telema pour les boutons on peut la motiver. Bana no ba mula maman na biso za mwasi akoluka. Maman na biso za une femme courageuse. Maman na biso za mwasi losambo. Mwasi na nyonso za kakasa kasa. Bana ba mona ko bon motivera bana na yo motivera mobile na yo zala aide pembe na mobile na yo zala aide pembe na mobile na yo yo mema implice na famille na yo mema implice na ndako na yo mema implice na société ko vanda ko kanga maboko zela mobile sa ela ka nyonso non de konangai faut mema implice na famille na faut mema implice na ndako na yo biska mobile no za na 100 yo mema ata 50 tout fait nombre. Oza aide mobile na yo, oza aide pembe na mobile na fo edaka. Biska pe mobile na ko ozanga tambunga osombela bana na miliki. Ya ozanga ta osombela bana na oli papa za mutu pa ko yo kozanga. Yo soko za mwasi, oyebike mwasi azakala mayele belé nzamba pesa biso ba mayele belé. Mwasi na memaka vie. Mwasi na memaka vie. Biska mobile na ko zanga mbonga lipa, mama muna zakala mwasonge liputa na ye, zakala mwamuke na ya bombaka. Prisunga ndako na ye, prisunga bana na ye, bana lanzala te. Tikaka te bana baola lanzala ya vanja kangi maboko. Mama kanga maboko ta vanda ozela ka nyoso mobile sela ye. Non mama telema. Zala mwasa koluka, zala mwasa mobile na na ma 10 yo bakisi ata ma 5. Azana ma 100 yo bakisi ata ma 50. Ozo aider mobile na yo. Et comme ma bino musika boko avancer boko kende liboso mais soko vando kanga kama boko loboko moko et sokola ke longité loboko moko et sokola ke longité ndeko la ngai na mukyo yo za nango tout fait nombre mbai na za na 100 yo ba kisima 50 tout fait nombre nde boko eba na ko avancer boko kende musika bana bino bozanga te yo poko zanga te ezate likamno soka mobile nanga pesa ngabo mobile nanga sala ngabo ata famille na yo likambo na famille no fosenga ka mobile pe ko ya ko lemba mobile pa ko za décourager yo nyonso ka osenga mobile pesa ata problème na famille na yo aujourd'hui sa faiblesse la famille no nyonso devant mobile na yo po ya bala yo mais mingambu te po ya bala yo nzamba pesio maboko mibale mako mibale zala mwasi makasi zala mwasi akoluka zala aide pembe na mobile na yo zala aide pembe na mobile na yo porter un plus dans famille na yo et ko sunga libota na yo. Tu es une femme de valeur, tu es une femme de valeur. Comme mon akapamba toza moi sa valeur, oza moi sa valeur na société, oza moi sa valeur na ndako na yo, oza moi sa valeur na bana na yo, na libota na yo, oza moi sa valeur na entourage na yo. Tu es une femme de valeur. Oza pe aide pembe na mobile na yo. Yebaka ko aider mobile na yo kotika te mobile no asalela ka onyoso ko bimisaka te likam ezata problème na famille na mobile na sala ngabwe mobile na pesa ngabwe mobile na zone sa faiblesse nyonso ya famille na yo olakisa ngo pa mobile na yo ozape na valeur te après ça peut famille na valeur te telema zala mwasa koluka telema zala mwasa losambo tonganda kunona losambo ya onde clé ya réussite. Il y a des clés, il y a pour les bananes, nous allons protéger. Et aussi, il faut que la moisse à l'osambo. Pour les bananes, nous allons protéger, il faut que la moisse à l'osambo. Pour les moussala, ils allons protéger, il faut que la moisse à l'osambo. Pour nous, ce que ça, ils allons protéger, il faut que la moisse à l'osambo. Vous allez faire moi si de la femme, ou la tili puta, ou bimba mon la tili puta, la de la femme, et le 8 mars, vous allez aussi le corps salaté, au vendi na yo, au commence la nuit, sur la salle et la corde. Non. Bima na vie wana, bima na médiocrité wana ndekonanga, bima na vie wana ko senga, bima na vie wana ko talela ka mobile, yoza aide pembe na mobile na nde to kotanga na jeunesse 2:18 ne bible zo service yoza aide pembe na mobile na yo, aider mobile na yo, porter un plus na famille na yo. Et que ça prend bola mon père libota na yo tikanzambala la pambola ba mama nyonso ya mokili mobimba bonne fête à toutes les mamans bonne fête nzambalo la pambola bino amema bino musika bo mata likolo na kombo na Yesu
bacapacité nzambe atia kati na biso tosalela yango ezalaka mpona mois de mars te tosalela yango vi na biso mobimba tozala basi ya makasi tozala basi ya losambo tozala bafemme batante na nyonso nde nzambe akotia loboko tokokende liboso tokroise maboko te nzambe alobi fo tia soki olingi asala apambola to asala obolamu eloko nyonso to na vie fo bandano na première pas soki otie pa liboso le reste oyo etikali nzambe akoakompagne yo mais soki otie pa te eloko mo mpe te kosalema zala mwasi ya losambo tonga ndako no na losambo yango nde cle ya nyonso tonga ndako no na losambo kotikaka te nyonso papa asala les saluets individuel mokolo asuka moto na moto akosamba ye moko liboso ya nzambe okosamba na mobali na yo te okosamba na bana na yo te nzambe mpe akotuna na bana napesaki yo osalaki na bango nini libala napesaki yo ogéraki yango ndenge nini okoloba nini liboso ya nzambe soki oza mwasi ya losambo te soki akataki bana na yo malamu te soki akataki libala na yo malamu te nzambe akotuna kozala juger les saluts individuels kotika te liboso ya nzambe okoloba te ke mobali na ngai asambelaka yango na kanga na maboko na bandai na yo kosambela te mpo mobali na ngai asambelaka non les saluts individuels okosamba yo moko kutu mokolo wana okomona ata mobali na yo to okomona ata bana na yo te moko korendre compte ya baoyo nzambe apesaka ya bana yapesaka soki osalaka na bango nini eske olakisaka bango nzela nzambe est-ce que olakisaka bango ndenge kotambola na mokili parce que bana wana yo nde moto obengaki bango baya na mokili biso nde tobengi bano tozala bango baya na mokili soki tolakisi bango nzela nzambe te soki tolakisi bango ndenge kotambola te nzambe akotuna biso tokorendre compte éducation nde topesaki bana na biso na sela moi oyo tiango na motu na yo ndeko na ngai akotuna yo nzambe akotuna yo les saluts individuels eza te ke mwasi nde moto asimbaka ndako mwasi nde moto atongaka ndako mwasi bisika nyonso mwasi azalaka makambo ekendaka liboso bisika nyonso mwasi azalaka nyonso eavansaka zala mwasi ya losambo tonga ndako no na losambo tonga libala no na losambo tonga via bana no na losambo nyonso kosala clé ya nyonso ya réussite ya kimia na libala ya protection ya bana protection na musala na nyonso kosenga yo protection sur les aka losambo zala mwasi ya losambo nzamba lola pambola ba mama nyonso bonne fête à toutes les mamans bonne fête à toutes les mamans bonne fête tokutana la prochaine ce qui est sa zongité tokutana la prochaine ko souhaiter nous ka bonne fête totelema na losambo totelema totonga mboka totelema tozala basi ya koluka tozala ba aide pembe na mibali na biso bongo nde tokoyeba kokende liboso tokotambola de gloire en gloire, de succès en succès, de réussite en réussite. Et le monde est Masia Nazareth. Et na bino tskan zambalo la pambola bino lole fungwama mbula mapambole sopana na mabota na bino nyonso biskano so bokutami. Soki Yesu azongi te, tokutana la prochaine vidéo mususu. Bye bye, bonne fête à toutes les mamans, bonne fête.